Bien. Bon appétit, hein. Bien na yo, hein. Bon appétit. Franchement, président, mawa trop, hein. Mawa trop, hein. Eza eza ingratitude, hein. Oh. Ingratitude na ndenge. Na ingratitude. Wana. Mais comment okoyela nga na balie oyo? Na ndenge. Ah. Wana moto ya bakoto te. Yo oza moto ya kote, yo okoka ville te, boulevard te. Te, nga akoka boulevard te. Nga mesana na cité. Nga na mimi yo, olia mwa shawarma, omela mwa jus to omeli coca na yo. Esalo bien na journal lelo. Oza moto na nzoto ya nyonso kaka pondu pondu pondu. Ozo regretter nini? Ah. Oyebi ete basali yo commande to président biloko ya boye ata yo moko moko odepasse boye moko odepasse boye pese ndozolia no kaka boye eza nango 10 dollar ya pamba ah? eza nango 10 dollar ya pamba nde ozolia ndenge ndenge omeminga a polesanga 10 dollar 10 dollar ya pamba mais non prise mais c'est bon mutema ah nga 10 dollar eza ya provision ya emo na ndako na nga te prise na ndenge nini biloko yango osomba yango 1000 francs to nini mais biso kuna tosomba bambisi na biso ya bana na bana bana na bana elingi oloba mwana mwana mbisi na ye wana combien bon tozwaka bamorceau nazo ba 500 ba 10 dollars wana osomba carton na ngai na bakoki nazo batyango kuna omona natiki yango mpe un mois po ndeti boye oyo nde biloko yango naomona bamapa oti oyo ketchup oyo mayo moni opetika yango boye te ngai nalingaki omoni oza moto ah. Toza lundi début ya semaine ah. Le premier olia ata mo eloko moko esala obi oleke oyo ofingisanga mabe oyinisanga mabe na communauté. Non. Mais oui, biso na communauté na biso, déontologie na biso, baplace ya boye tofandaka ta. Novanda. Olingaka na biso na bacité place makelele ya leta malili et puis bière ya te boyinga koka ndenge te. Boyomela bière partout. Bongo namelaka koka et puis 10 dollars oyebi lelo tona action osamba mbeti obosana prise tona action na soda meli grenade na nini na tv na kamunganga parce que banda elobi yaki soirée lipanda lelo bao continuer action de 10 dollars wana so nazwi yango naa na dekase nanga kuna masanga moyo sombelanga biloko kuna sala yango nini. Ah, souffrance obeti nga libaku. Obeti nga libaku. Azongisa azongisa yo mbongo zoni. Mais oui, en réalité faut zongisa nga mbongo. Kusa nga na kifana nga libanda. Faut eza ba perte. Oza libanda ndenge. Mais que nga na ngambo boye. Akuti na ta zandu malewa ezala ngo. Pas 10 dollars na nakosomba malewa nango depasa 3000 na. Yo kati na ngambo olo na mazandu. Oyo na kuma. Ah, on s'est retrouvé te. Bazongisa oyo. Bazongisa na bango pona omona kuta mbongo na nga. Ngai nga na kopesa transport na nazokende nayebi so olia nano te. Président alingaki na mbongo oyo na ya transport evimbaka po na bandenge nazo batyango wana barestaurant ekangaka kuna bamakapi na Lemba. Nakoki epesa 20 dollar wana bamakapi na Lemba, nakolia pendant 6 mois. Na 20 dollar? Na 20 dollar nanga naya kolia 3000 3000 3000 chaque jour. 3000 wana barepas nini? Barepas nakolia nanga loso na madesu, fufu na madesu. Naogarde kaka fufu na madesu si na 6 mois wana osali mama na lisumu prise oli mabe prise basima na ville kobenga. Ngai nasala plaisir oyo bazongisa na obenga bazongisa me ngai nasala plaisir lelo oliaka awa na Algar. Nakanisaki eza baide na yo po yo namoni ozalaka bazobina na bango te. Olingaka esika olinga place ya kobina, ozoningana misika makasi, place elembalemba boye. Nga nayaka na yango te. Franchement, nasepeli. Nabenga mwana wana, nabenga moto wana. Nga nazonga, nabima na nga. Biso toza leta, tozolia, tozozela mfumu Blanchard Ipipo. Mfumu Blanchard. Tozela ye po aya wana tokutana na ye po tokende makambo ya bandako kuna na monga place bato bakosomba bandako. Nga nawelisaka nga ero déjà ntaba l'impact bandi nango nakemela nakendela ntaba l'impact. L'impact epa bos polemu. Mais yo mpe ozokatisa na ngambo, ozolia na naobanda na wana. Nga naliaka mbala moko mpo nayebi journée. Loso na madesu na zambi combien? Loso na madesu na zambi 2000 francs. 2000? 2000 francs mpena ngomba. Ngomba. Ngomba mpena. Donc nalebo mwa mai nanga 500 na mobimba. Ok, bengaka ya moto bazongisa. Ozongisa.